Jésus, Jésus. Alléluia. Décréter délivrance na yo na kombo na Yesu. Yes, libère. Na pameli molimo wana. Na pameli esprit wana. Na pameli esprit wana. Au nom de Jésus, na pameli initiation wana. Na pameli molimo ya lesbien. Au nom de Jésus, na pameli esprit wana. Na pameli esprit wana. Au nom de Jésus Christ. Na pameli esprit wana. Na kombo na Yesu Masia. Else, molimo wana ezo bibla yo ya lesbien na se ya pongi na modirango na modirango. Tu osanani osanani ki tu. Qui es-tu? Séparé le couloir. Yonani. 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 Ah, ngai. Yonani. Taka kumana. Ah, mwana yo. Mwana azamba chance to baby. Yonani. Ah, tata mwasina ena kendozo ena mboka. Ok, go zoye na mboka. Maintenant tu viens. Ok, go zoye na mboka. Osalini naye. Yeah, sana etwali makasi. Siko osalini naye. To baby sayango. Bo baby si edenge nini? Sombela kanga elamba ya liputa. Sombela kio maputa. Liputa. Liputa. Siko yo osalini nini? Na ngonde o itize ko baby sai. Boko makamu ya molimo ya lesbien huyo. Afandi saka kamaradi na emoko na ndako. Eh, mosalini. Kamaradi wana zalaki na molimo ya lesbien. Eh. Amerika moko boye alinga kabala ye akomaki kozwa kamaradi wana a utilize ye. Boloni semence ya lesbien na kati na ye. Tolongi sto tsa yango meye azana makambu anate. Tolataka yango tolataka e. Azana etwali ya nzambe. Yango amonaka na bandoto. Ya lobe aluka msali ya nzambe. Bolongo la biloko na bino semence na bino yoso na terasine. Bolongo la so bima kene libela bolongoli bolongoli akangola mi